Bonsoir et bonjour à téléspectateurs, téléspectatrices, bisika bozali, hein. Nayebi ke bolinga koya petepete mwana moluba yeyo liboso na bino. Eh, to bolandaka oyoka toujours babion kitoko wapi. Lelo koya petepete na boyi na nga mipende na nga mpe fo ebatama peti. Eh, mwasi il faut obombaka mpe nzoto. Eza kaka te faut kolakisaka nzoto mipende partout non. Mpo kobombaka nzoto esalaka mpe babion kasi sentiment ntango oluki oyeba mipende boya petepete mwana moluba ntango okoluka omona yango eh, wana sikoyo nalongoli kolan eh, oyo bolandaki deja na suki wana balobi lelo naye mpona conseil balobi likolo ya mbetu ndenge nini mwasi okoki kolala na mobali na yo likolo ya mbetu ndenge nini okoki kobalola mobali na yo topesaka baconseil esalaka babion ekolisaka bamayele na bino basi ya mabala mingi mingi bolobaka ke okoya petepete opesaka biso baconseil mingi basi ya mabala basi ya mabala oui berere mingi ezosalama na basi ya mabala basi ya mabala bazotina mibali ya bango libanda mibali mingi bazobima libanda bake koluka bana ya mike wana mpo na nini so akutani na mwana mwasi moko azobaluse nzoto mobali azosise mwasi mobali nde likata afanda nakotisa na libolo mwasi si deja mobali si deja asali avc Mpo na nini? Ayebi kobalola mobali te. Akimisela mobali mosika na yo. Mama okoma kisi kisi te. Eza na bafille mosusu ayebi nini basimbaka kisi te me ndenge kobalola mobali ayebi likolo ya mbeto. Mama olali mobali likolo ya mbeto na pantalon ya jean. Mobali ntango azoya bozo elongi okangi. Yebisa ngai mobali akomisi ndako lokola ondire donc akoka lisusu koya ndako na yo te asala mosala mosusu 15 heures akozonga ndako na mosusu akefanda quelque part atali misu misu ebeti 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 ya komona mwasi moko boye esepelisi ye abengi bafandi ntango bakosolola ale mwa lisolo ekweyaka kaka mona bolingo mpe ebandi bango wana po bakwei na chambre dege moko mwasi nanga kosala ye mobali akoki supporte te abinga na kangame yo fo ozala ta deuxième femme nanga esili mbala mwana bato atikali papa mobali akokita mosala boye alongoli ye sapato alongoli ye chaussette azwi mwa bassin moko atie mai ya glace mwa citron afini na kati atie makolo ya papa na kati papa pongi akolala ntango azolamuka abandi komase papa na kingo azomase na mokongo mama otikala kosala mobali no biloko wana te ozwa mobali na yo okomisi ye lokola camarade na yo me mobali basakanaka ne te to babaki mobali liboso mwasi na se me yo okoma na mobali ndenge moko mobali auta mosala boye mbeto obongisaka te bizarre chambre koloba kutu te mawa solo na ndako lokola eloko mosusu mobali akouta ndako ayoba efale ya kopema akoki te abimi apusi yo camarade moko abengi nga mwasi na ye asali crise foni akende mbango ntango oyo okoyoka bongo aleku osundoli mobali mobali akei soki aleki rendez-vous ake kokwela ata lipeka ata na libele ya mwasi moko boye ya libanda mpo ase retrouve le biso mbalaki maswafi bisika awuti bamasoko basecretaire oyo amoni na biro wana etelemisi ye likata aye mpo ya kose retrouve mpa mwasi na ngai ya ndako akoki te mpo na nini akutani na mwasi na ndako mawa mama efozalaka na barobe na yo ya sexy olataka bolele mbetu na mobali likolo ya mbetu boye oyo soki toyebani te poso olalaka na mobali likolo ya mbetu yo kozwa nsima na yo opesi mobali mama mwasi alalaka mipanzi nzoto mobimba olali na sous-vêtement na wana de sous-vêtement kaka obien sobe motakala soutien kolata te barobe de nuit ekoma eza ebele na ballon ya sorte nyonso koluka prix nyonso koluka bafacilité na bango biso basi okomona lisusu oluki mwa 4 5 robe de nuit na yo bacouleur ya bien mwasi kolala mobali robe ya noir likolo ya mbetu na robe ya mwindu hmm? na robe ya mwindu likolo ya mbetu ozobebisa harmonie oke na tombolo okuti bacomplet wana batekaka mibali wana osombeli mobali na yo mais normal mwasi il faut koluka barobe de nuit wana ya mikusu ya sexy wana osokoli nzoto na yo mwa parfum moko ya bio otie na nzoto olali likolo na mobali no na mbeto position omitandi mobali ntango akoya akoti ase retrouve alinoko mwasi na ngai mobali opanzi makolo mobali aye mwa caresse ebandi na mipende mobali abandi kofibo mabele mobali abandi kose retrouve na sukia. Mpo na nini te bafille mosusu bakanga mibali na bango? Aza na mobali na ndako, me azwa mobali na ye, akanga mobali na ngai, abima o te, akozwa mwasi libanda te, nakosala nyonso mpo mobali na ngai se retrouve. Me mama, ye okomisa mobali soki auti mosala, ye bisika kofanda eza te, mai akomela kuta amelaka te, nyonso asali libanda. Ntango akoya kaka, akoti, afandi, ozwi elengi, otie mopanzi, obandi kobwakela mobali no bajeton, ekoma na mbetu, bolala boye, mobali azolala na mbetu na mabele, aosala nini? Mobali azopupola mbetu bikote na ye ya ye moko azopupola. Me mwasi ya libala abongisaka ndako na ye. Ntango mobali azotelema, azokende mosala, yo otikali, obongisi mbetu na yo, otandi drap mosusu. Mama, okota ata na 4 drap, 5 drap, ata 15 drap, ochange na baoreiller. Ta neti awa, baoreiller Harmonie, mais eza na ndako ya libala te, eza na chambre, mbetu na bango. Mama, yo na ndako na olia mosusu mpe mbetu nini, musu ezalaka couleur mosusu, drap couleur mosusu, ya kofinika couleur mosusu. Mais mwasi, il faut ozalaka toujours propre, ntina likolo ya mbeto. Chambre na yo, il faut ozalaka, bana bakota chambre bayoluka nini? Okangi chambre na yo bien, soki eza ya kokanga te na porte te, obongisi rideau na yo, prépare chambre mobali na yo. Mobali ntango azoya, akoti na chambre, abi nonono te, mwasi oyo akuta wapi? Mobali azokumisa na motema, akomi kokobeta lisolo na yo na bacamarade libanda. Mpo na nini? Mwasi na ngai de makambo so asalaka ye, mwasi na fandi na ndima te. Mama, change. Soki na émission na nga, change. Nafingaka na nga bino te, nalobaka na nga mabe na bino te, parce que nga mpe nakobala. Me ntango nakobala, mobali na nga wana akokuta oyo ye azangaki, nga nakoya kobakisa. Po degre nakanaka yango, nayebi te mpo tobali te, naza donc naza no célibataire, no nabali te. Mais nafinga nanga biso bino basi ya mabala te. Bino bozwi chance wana oyo mobali ya honore yo. Mama, pesa mpe mobali na honneur. Mobali aza moto akosakanela te. Yango bozokimisa mibali na bino ya ndako ya mabala, bazobima libanda, aki akangi mongolo na ye libanda boye, akomi kosepelisa ye, kosala ye babien. Aliye ntongo komona bongo oyo akanga mobali na ngai na kisi ye, fona bwakele maladi. Ozomona ndenge ezosopa yo, mona propriété na oyebi te, fond de teint kutu otyaka te, maquillage kutu zéro, bakabelo ekóma nango oyo bamoins cher oyo boye, yo kutu kipaka yango te. Soki okangi balabala, ozwi liputo, mamuki manzaka kutu otyaka te, sile otyaka te, donc yo kutu eloko te. Mama, bongo te. Eza na basere mosusu mwa baza ndako ya libala, bi enga kilote na otika te, mipende na otika libanda na mwasa libala, mais fo na expose nzoto nanga mpo mobali nanga asepela toujours. Nayebi te, bino basi yango ya mabala, bozokipe mibali na bino malamu te. Mobali akozala na poto boye, okomisi mobali nini oko direct ennemi na yo. Ntango mobali akoya Kinshasa, akutani na mwa fille moko boye na kimia boye, baséjour na ye, afandi na ye ti akozonga. Oyo bafille ya kini bazalaka bandumba, balingaka, balingi lokoso, makambo mbongo mingi te. Akozwa mbongo te, eza nde bolingo. Mobali akutani na bolingo, ase retrouve na fille ya kini, ase retrouve na fille ya kini, amoni mpe ke awa nde na suki. Chaque rendez-vous, bongisa déjà flat na zoya, mpe flat wana ezala propre, bisika tokofanda na yo baséjour. Yango wana mibali mosusu, basi mosusu na poto atingami, tokokende Kinshasa, nakotikala te, problème eza te. Toye Kinshasa, okutana babombe bino ezozela yo, okutana babombe ezozela yo. Mama, il faut kobatela libala na yo. Yeba ndenge akozala na mobali na yo likolo ya mbeto, baposition nini ya kolala na mobali na yo likolo ya mbeto. Opesa mobali nsima, mokongo. Mobali ntango bozolala na ifo mitika, ozwi makolo panzi boye, sans caleçon, soutien te, motakala, olali. Mobali akomi oluka esika ya kolala, koki te, akomata yo na nzoto. Ntango ozosala rapport na mobali na yo, yebaka mpe kosala rapport ya malamu, kobaola mobali na yo likolo ya mbetu, kosise mobali na yo mito mabele wana, ozofiba yango malamu, ozomona ke mobali na kose retrouve. Baposition mobali na ozosenga, ata ozoka mpasi na ozopesa ye. Mama, mpo mobali nake libanda eza mpasi. Donc merci beaucoup, merci balandi na nga tout olingaka koya petepete mwana moluba balobi ngai yo liboso na bino bosabone massivement hein, chaîne ka moko naloba na nga mingi te hein, numero eza wana cameraman na koaffiche. Donc eh, toa na dei tokufeli. Donc eh, baoyo balingaka Ferre Gola babi dei be morceau eza lelo. Donc kitaka Gigola, eh, chanteur moko ya malamu azalaki so azoyemba de fois motu to ase retrouve ye mpenza aremplaçaka nde. Donc aremplace nde mpo Ferre aza bongo, azalaki mpeyaki deuxième na voix wana alopesa le meilleur. Donc personne âme bisika oza, molimo na yo epema na kimia. Donc baoyo tout bazoya na ensemble na Ferre Gola eza toujours na yo, bana Poto, bana Kine, monde entier, toza mpenza na deuil. Ezosala mpasi, tozangi moto ya monene, chanteur moko andopesa le meilleur, so azoyeba motu to azose retrouver. Donc ezosalaka mpasi. Lelo eza veillée mortuaire, lobi enterrement, toye kotika ye na lilita bisika oyo bawei basengeli bapema na kimia. Donc merci bana Poto, bana Kine, babai, babisous, bye.